bokusutuka bato bokokamwa onga itimbangu bokocholaka nalingi nalakisa ngulu ya omokili bamokili bokosutuka bato bokokamwa onga itimbangu bokocholaka nalingi nalakisa ngulu ya omokili. Kaka nesipito nyoka ya moseme ya kaba nyoka ya falao siko yanga iti mangu nalingi nalakisa nguya nanga kaina pesa kibili notango babokisa mokili kasi bolembani yango Mishale mawa mawa pesa Mishale mawa na yomoino Mishale mawa mawa pesa Mishale mawa na yomoino Siboye dimale male kaka neshipito nyoka ya mosemela kaba nyoka ya falao sikoyo ngaidi mangu na ningi na lakisa nguya nanga ngaina pesa kibili notango kobondisa mokili kasi waboki yango te Mishale mawa mawa pesa Mishale mawa na yomoino Mishale mawa mawa pesa Mishale mawa na yomoino bakundia bese boya makamba bakundia Brazzaville boya makamba bakundia Angola boya makamba boya kopesa matatoli na binete timbangu ya solo au mokili likambo na likambo ekojalaka na ebandeli ebongo suka ekoyaka omokili mfumo kokonza mokili singali timbangu mokonza bafunzi ingomba te moko ekotikala omokili yangai timbangu mosolo mangai timbangu tango ekokie wekeli nyama omokili mokiba kumusuwaki ika tango ekoki batu basilimaye mikolo mibeleni basali ya malamu pe ya mabe bayebana Mishale mawa mawa pesa Mishale mawa na yomoino Mishale mawa mawa pesa Mishale mawa na yomoino Waiza munda mwa mwakilika Kakwa wanisa mwana tatu Iza uzeti kutusonga cha mundaya Kama tondo kwa Yesu Mesia Kila katu kila yeto sumuki Kaenda walunga sanisi Waiza munda mwa mwakilika Kakwa wanisa mwana tatu Iza uzeti kutusonga cha mundaya Yangalala, yangalala Afrika ununge ukendela
dénombré, dit de le Seigneur dans la cité de la béatitude. Amis d'ici, ne doute pas rater, lève-toi et glorifie bien l'Éternel a bâti pour toi le palais. Tata mwana pe mon mosantu bandeko balandi mingi ya solo tolanda papa Charles na ba mission ba télé ya ba mission bazoba bisika ya ndenge na ndenge meme na nkamba yelusele mesika tozali na mokolo lelo ya solo tokozonga lisusu na tina na masolo maye o etali tata Simon Kimbangu koluka grandeur spirituelle na ye na expérience oyo ya ndeko na biso tata Charles Lukelo nde tokoyeba mingi sans plus tarder tolanda na bokeki tolanda yo mingi lelo toza na kamba yeluselemi tolingi totuna quel intérêt et puis esprit de soi kayo vraiment na tango wana obamba libanga na nzoto ya papa Diangenda pesa biso nano ya matina. Merci papa ndenge question na yo tuningai oyebi makamuso chamaka na ignorance ya kozanga koyeba sekomba lobaka ke kozanga koyeba ezali liwa ya ndamu eloko nasalelaka ndenge wana ezalaki na intérêt moko te nasalaka yango kaka peut-être na motema mabe en disant que papa Diangenda yenda za muyibi alia bato ebele surtout na banzela ya koya na nkamba bona biloko nyonso tobanda koyoka ya mabe mpona ye nde yango wana esalaki motema mabe ndenge wana keya kinazwa pouvoir ya kobamba papa Diangenda libanga lokola bolanda mpona baémission bazoba mpe naleka mingi na batele mbala mingi na papa Mambo pasteur azali je crois azali directeur yani kuna na ratelki alors que tolekani mpe mwa mingi mwa bakeso mpe leka donc ezalaki na intérêt moko te donc kimotema mabe kaka par ignorance aussi yango wana nde nasalelaka yango kina bamba libanga donc en bref c'est ça ezalaki na likambo moko te peut-être c'est quoi donc kaka na biyoka yoka papa Diangenda za motema mabe satana tout ça aliaka bato abomi bato intérêt ya kimbangisi eza na maboko na ye mbongo nizokende na poto bana baza bien bakimbangisi bazokende kovwa misaka ye yango wana esalaka te ntango akufi bo esprit ya mabe mpe elati babiso oyo bon ifo tobambe mpena mabanga mpo asentir ke asalaka mabe na bato yango etindaka nga nasala yango epuis apart kobamba ye mabanga ezalaki totumba meme corps na ye ndenge olandelaka yango na émission ya bazoba essence ezalaki prêt nsima essence ezalaki prêt mpona kobwaka na kati ya cercueil ya papa Diangenda po azika parce que après kobamba libanga esprit ezalaki ke essence ezalaki prêt tolancer essence tobwaki alimete epuis motuka ememi ye epeli dans ce sens là donc aziki ne kaka esili nango kaka ye mpe so asepena mabe oyo akandi osala basi ndenge nga na bando kanteleli ndenge yango wana papa na korépondre. Merci papa Charles na butuda aussi kopesa biso mais likambo yango c'est vrai tobandi yango na kati mais mingi bayebi yango na ebandeli pamba te na bemission lekaka yo lobanga na monene ndenge nini yango esalemaka mpona korefléchir biso mémoire okoki kopesa biso te lolenge nini ndenge esalemaka na mokolo nini esalemaka ndenge nini esalemaka objectif na yo olobi ezalaki atteint te pamba te ezalaka ignorance esekoki kozongisa biso na mwa moke nsima po te bayo balandaka yo te bakwa koyeba mpe te likambo yango esalemaka ndenge nini po ete ya solo na mokolo ya lelo tokóma na esika oyo yo olobi na biso. Merci papa eloko nakoloba no yango soki lelo na se permettre encore pour la deuxième fois nasala émission na yo po papa autorisaki yango comme tozaki lobi na bureau kuna epai ya papa oyebisaki ye à ma présence a autorisé yango je dois répondre et puis nakoyebisa clairement parce que eza na autorisation na ye nga makambo nasalaka yango na ndenge ya ngai te parce que eza sentiment te mpona koloba yango kanga nazoloba yango ezosanga motema pasi on dirait moto moko bazozongisa pota oyo azokaka donc eza biloko mpona asengela babolimbisi mais komi nazongelaka yango lisusu heureusement ke ezali ordre ya papa loko esamaka mpe na papa César ngina mau ta tosalaka yango ezaka ordre na ye mais lelo soki nayosala yango na ordre na ye yo moto osengaki nzela epai ya papa bon papa nazalaki kimbangisi te c'est comme nalobelaka yango
nazalaki mingi moyini ya bakimbangiste bien sûr que naza kosambela te kosambela ngai ezalaki kaka bafe kosambela ya koloba pete na kimbangiste na mwa kosambela moko boye ya luyenge mais maintenant c'est là où makanisi esalaki ngai te nayi na bakimbangiste na banda korendre bango mauvais service nga naza mbila depuis deuxième république alors bato nalinaka mpenza mingi l'église kimbangiste namona bino bon excusez-moi de le dire na bando mona bakimbangiste lokwa bavantire moko boye alors colère na ngai banda ko manifester na modèle wana que pourquoi bakimbangiste baza bazoba ya un individu moko boye baza esclave moko boye derrière un individu à l'église na ye bopesaka bofwamisaka ye bon ezalaki na sentiment penza ya boyebi te ndenge papa Diangenda ou bien l'église Kimbangiste ezali loko nini donc tangu na bandi ko préparer que bon ko préparer te tangu nazo sala ba makambo wana ya ko sala ka bakimbangiste mabe ti mokoro mosusu ndenge na lobala ka yango ke na tumba même photo papa Diangenda na tumbi yango na motema mabe kaka mais papa non, bien papa journaliste, si vous êtes journaliste ou quoi, journaliste. Ok, ok, papa pasteur. Merci papa pasteur. Et là on a coqué kolobana yo, ngai. Tant on a zo sala makambona na kanisa kite na zo sala malamu. Il est arrivé que papa Diangenda akufaki ndenge na elobike na bamba kama banga na tumba ba photo. Donc eloko wana eye kobanda ngai mabe ntango nauti na baki ntango bafidele ekoti batindiki biso na baki parla nde makambo wana ebandi na papa Diangenda azoya kodeklare libanga napesa libanga na bamba ye napesa foto na tumba soki napesi oyo napesi ye biloko wana atiki ngai papa Charles nakokata ona no mukuse na mayo ozali koloba wana papa Diangenda azali kosenga yo opesa ye libanga soki yo olingi koloba na ngai na ngongote ya solo après la mort ya papa Diangenda yo bane kokutana na ye. Oui papa pasteur comme autour bango que vous êtes pasteur encore une fois koloba te ke nazoloba biloko moko na sentiment bopesi nga mbongo lokola eza sito toza na kati ya nkamba papa si alesi ngai nzoko parce que tolobaka na mosala soda nzoko donc si apesi nga mbongo mpona défendre ye c'est pas ça. Je ne suis pas un militaire, excusez-moi de le dire, un militaire il y a nazali militaire oyo formé et puis naza bien organisé. Donc naza wate pona koloba biloba loba pour rien et que ça nango ya lokuta non. C'est vrai qu'après 5 ans de papa, il y a mort, il y a papa Diangenda. Après 5 ans, ngai papa Charles que vous voyez mon nom est Charles Lokelo na comme papa Diangenda abimé la kangai. Pona kosenga libanga na photo na tumba soki na pesi biloko wana donc ngana ye esili nango mais so na pesi te akolanda ngai kino na liwana ngai ya bimela ka sika nini papa nekana likulibola biso na tina likambo wana. Bon merci tango tokomi na baki na kitona tango afidele kotaki batindi biso na baki parce que tozalaki basoda ya deuxième république afidele koti mitindo ya mokonzi ya mboka ekwei tokende na baki tokende sala idéologie tokei ngana kendaki idéologie na kendaki teke toka na kita papa Diangenda kesonga na komi kuna na baki ale banda ko bimela ngai yango te ngana kendaki mosambo soda mais tokomi kuna après quelques jours na bandi ko mona papa Diangenda d'abord na monela kai lekolo ya mai ya océan ngana kende na mai océan parce que kuna déjà na leka mais na zozongi samuke parce que za mituna na yo na mona kama mtu moko boazo kutamba likura mai ndenge tozoni ya talikolo mabele boye donc c'est comme mutazo tambola likolo mabele ndempe papa Diangenda bande ko yako ni talikolo mai mais je ne savais pas que papa Diangenda na kantseka pêcheur moko boye lokwa ba pêcheur bazo pêcher na bango mais loko na surprendre ngata ngakomi pembeni nde na moni mutu moko akomi proche na ngai que je ne connais pas mutu na yebiete bon idée que papa Diangenda zate akomi papa oh mais maintenant ngai comme émotionné pardon na bande komi tuna mais mutu ozo likolo ya mai azo tambola na nini na boîte ou bien ndenge ni petango apusali na moni ke boîte te mais likolo azo marcher comme ça c'est comme biso tozo nyata likolo mabele hala azaki habillé
na costume ya noir. Et puis na soulier ya noir. Mais tant que Nathalie a été mis le courrier à maille. Bon, est-ce que ma connaissance pour là? Ou bien quoi, je sais pas, quand on pousse Sani, après c'est un botte. À la benga mamoko na combo. C'est moi, Ngayo Diangenda, au Bambaka Libanga. Oh, Diangendo wap. Expliquez nga tango outi photo, ayaka, nga muto na Bambaka Libanga na tubaye photo. Maintenant il est grand temps. Aye ko photo na yena Libanga. Ezaka na 15h c'était vendredi na yebaka. Ezaka les 11 juillet. Les 11 juillet Nangonga, 15h97. 97 alors. N'habite que 2007 mais 97. Wana tozana baki. Et alors, pesanga libanga, pesanga photo, ngao diangelo bamba libanga. Monga na mona kiangolo kona tina te. Et messieurs que je ne connais pas, bon ngana ye, et loko mo diangenda est décédé depuis longtemps. Bon libanga ngozo senga ngai yende somo pété loko mo côté na tikiye. Abina ngai soko pesi ngai libanga te. Okozala tranquillité na mokili oyo. Okozala tranquillité na photo tumba et enfin okozala na kimia mpenga na kotika yo. Bon mokola liboso papa, pasteur, na mona eloko mokote na santa rien. Je m'en fous de cela, accueilli. Je me suis resté. Bon, à un certain moment, nazongi na ngai esika na banda ko vanda. Sapacha na kata na tango yo lobi accueilli. Kokendene zala kindengin lolenga yela. Oui, merci papa. Lolenga yela kindenge pa bando zonga likolo mai. Bon. Ezaki curieux que na tuna. Vous savez que na mission à Bazoba, ezaki na kata chaîne. Bon, na batana bango na koka commis défendre te. Il y avait des questions à tuna qui, il y avait des questions aussi na koka pour le battre parce que ngonge zala ki muke puis chaque chose ezaka na permission à papa. Comme à permettre que le n'a pas, je dois dire tout. Merci papa. Ok, azonga kina yeli kola mai. Pas ndenga yelaki. Bon, ngana monika le quoi fétiche moko boy féticheur moko boye ayaki papa Diangenda. Est-ce que papa Diangenda koki kobima? Il est mort c'est tout akenda. Et c'est nango alors à partir de ce jour-là le 11 juillet 2007 97 excusez-moi le Bowumbu et la Tingaï. Papa Diangenda qui vient souvent au sein de Libanga. On a Bamba Kayetango. Qui vient, n'a pas sa photo na Tumba. Papa photo na Tumba Ngondengeni. Mon corps baloubi Papa Diangenda Koufi mais Koufa Kate. Aïla Kanzela Beach. Parce que Outaka Poto a quitté Brazzaville Kinshasa. Tout ça qui choisi parmi les commandos. Tokenda Koyamba Papa, enfin Tokenda ko sécuriser Papa Diangenda jusqu'à la résidence na centre. C'est par là tant que bazo zela Papa Diangenda musique ezo beta ba trozo défilé photo pe na se. Ngale pe na baki photo te na moneka papier mo belinga maboye. Na ramasse na fungula bona moni longe Papa Diangenda, je me suis dit bon, yo ndoki oyo muto meme bato awa. Moi makasi boy yo za vrai ndoki, tu vas voir aujourd'hui. Na ko tumba yo, soko za nzambe bakimbangisi. Bakimbangisi bazo tepa bazo luka kolia. Et puis au vend ça bato et puis au privé biso. Hein? Vous m'avez que ma pesa biso moi ba prime na biso mais ezaki mishi ba pona ngai na ke ko yamba so pa na ke ko sport Papa Diangenda. Ah, le temps de photo ande na balu qui permet la demi-chip bricon na ba ko melena. Comprenez-moi. Ah, tant na lobi kaka silwana. Alors na demi-chip bricon na tumbi na punguli. Photo ba niko pela, photo eziki. Ya mwana de malheur na mema na Papa Diangenda qui me demande chaque fois na pesa photo na libanga. Donc c'est ça. Alors ezaki na kati ya batu. Mission ngwe bandela kingai. Non mission de me botungi ngwe bandela kangai. Merci papa Olivier Bingi botungi. Tolingi toye. Est-ce que na papa Diangenda komona ndengo banda komona wuta na kati. Ti mokolo alelo omona kaika to komona kaisa. Est-ce que likamwana oya senga opesa to pesa te. To oyokanela pe ndengeni. Ezali na sentiment de le dire nde nalobaki ozozongisanga na bapota parce que na senga bolimbisi na biloko oyo tina za bona zo répondre motema si ezoki lisusu keloko nasengela bolimbisi na repetaka yango boye eza makambo na ye nakoki kobomba te soki nalobi yango peut-être yo mpo kondima te parce que c'est pas dire parce que vous êtes passé que mbangisi parce que bato baignoraka nga mingi de ce que je parle
bamona ngalo kwala na saka baventure mais kaka na baventure wana ndenge mpeka tokende papa Diangenda au moment où tout n'engage comme mon accueil au mon accueil les sous-soutés parce que tous les lots sont que ça les 18 ou les 19 ou je sais pas août 2011 et ça qui n'a moment moko question nous tourne encore très tôt mais c'est bien et ça qui n'a moment moko papa Diangenda tango azoya tango ne ko senga bolimbe c'est pas papa Simon awa na kamba avant même na senga bolimbe sona na ni oraka ye na mona ki kaka muntu kaka boyelo kola muntu batunioso c'est par là au lieu papa Diangenda banda ko ya comme papa Simon qui m'a gangani qui vient à sa place na kati na mke papa Charles pamba te tata Simon qui manque ngani to ko koma ne sika wana tolo bela na boye c'est vrai les kabuyango ndenge lobi esala ka bon passe esala mon passe mais les kambianzabe azare kozala kati soki penda yi asala ka likamona kitira kati na yo yemo konzaka yebitina onini okoyebisa na medicina o eteli tata Simon Kimbangu pamba te soki tozokisi makanisi ndenge lobi na beach ngobila beach ya Brazzaville pardon na yebi ke ba journaliste bakozaka papa Diangenda mutuna ete tata Simon Kimbangu ya lobaka ete ya solo akobota malisusu na 1918 papa Diangenda toyebi te yobota na 1918 balobi est-ce que yo ozali papa Diangenda sikoyo papa Simon Kimbangu na papa Diangenda relation nino koko tia wana ya bunzambe spirituel. Merci papa ngai na ba raison na ngai na ba raisonnement na ngai tangu na ye et pas ya papa Simon à cette époque là ngana ibaki papa Siros ndenge na lobaka yango ke na vanda kane na Delvaux naza mona mbinza na koli mingi na mbinza tangu na botama na mbinza te mbinza Delvaux mais na koli mingi na mbinza alors na ignoraka ye tangu na yao na ukuta yende chef spirituel na ignoraka ntoka na ignoraka ke zali ye tesi bon ngana yake po senga na senga pardale le langai papa na ye fois balimbisa ngai Diangenda mona na kanangali sute yango na ngani na répondre yoko papa Diangenda soki ba journaliste na bino batuna ye soki wapi soki na bichi ngobela ngana zalaka te mais soki réponse ni papa Diangenda apesaka ngai oyo nazoko confirmer yo papa pasteur rien que vous êtes pasteur pour le bate que passe aux pasteur que yo pe bino nyonso bondi baka Simon Kimbangu. Excusez-moi de le dire parce que nayebi yango papa Diangenda ezali ye Simon Kimbangu. Pourquoi soko na bichi ya wanga na katolo baka solo wana za échappatoire ngai oyo na moni épreuve oyo lelo nazoyebisa papa pasalimbisa ngai songa lelo ndimi na zala kimbangise ezate te muto akorompa ngai bia yako bendanga yaka ozala kimbangise non par les actes des actions on a monaki sur papa Simon Kimbangu na biloko na sala ba kimbangise na biloko na sala papa Diangenda c'est là où on a ndimi ke kozala kimbangise na sima ya moto te donc je l'ai confirmé que papa Diangenda c'est le Simon Kimbangu tango ne ko kutana na papa Simon na kombo ya Siros azoye bisanga ke ngayo moto banda ko mona na kitona mina ignoraki papa Simon Kimbangu ki angaji qui me dit que ezali ngayo yo moto za ko mona na baki ngabe te ngana epa na yo po senga bolimbe c'est pas ya papa na yo atika ngai na mabe ona sala yesi na ndimi kile die ki azali nzambe alo yo kota isika bakunda Simon Kimbangu kela ko senga bolimbe c'est pas papa na yo suka za koko na yo habite ngayo yo moto na banda ko mona na ngani munasenga ko libanga na photo bo apesanga kanda na lobi ce n'est pas toi eza papa Diangenda donc on dit mateke zali ngai poto komina no kuna te sur papa Simon Kimbangu kyanga papa Diangenda zaye et puis yeba yango papa Simon Kimbangu na za mwana papa te na makambo na mona visa vina ndoto te obo inazolala na bado nimba no ndenge bino bolota kandoto ngana lota kandoto te lipe ndoto neza akate uyangeza kabisa bifata fast yozo ze la papa Diangenda bien papa Simon Kimbangu aya la Kinshasa minga ya yakati na papa
olobi likambo moko motuya. C'est vrai na biti na Brazzaville motuna oyo etumanaka réponse oyo epesamaka na papa Diangenda ngai atoke tata pasteur na yebaki pamba te balobi la gloire de Dieu se décacher de choses. Ntango tata Simon Kimbangu abandi ministère na ye azalaki komibomba pamba te esengelaki likambo moko esalema azalaki na nzela molai kokata likambo wana ezalaki vraiment pasi po te amibimisa mbala moko esengelaki ntango ekoka po te makambo na yebima ndenge tozali koloba mokolo lelo esokoki kolimbolela biso likambo wana. Ok, papa journaliste. Papa référent, pardon, parce que nous avons mes amis qui ont la émission, nous avons journaliste, c'est pourquoi nous avons pas gagné les journalistes. Et ça lit influence, que na lo babilo balo bandenge na utiko lo batako belo bakimangise bondi bana bino mais moi je le dis. Bonga zo lo bonga na monaka. Ezate lo ko la chauffeur ozoye ko samuto mutuka, o bazoye ko sandia zo la kisa mo kumbe mutuka. Que non, na simbela bote. Oyo ayebi yenda lakisaka no soki yo yebi oya yo bomba maele na yo ndembi so roba na musamba soda. Donc c'est que nazoloba eza influence te mais nazo ebisa yo boy tango na ignorer Simon Kimbangu kiangani ongana yebaka na komba siros tango na ye na senga bolimbi sina yebisa ye yebisa papa na bino papa Diangenda ke alimbi sangana mabeo na sala kiye na tumbaki ba photo na pambaki mabanga etc na sakana ba kimbangiste. Bon na ye pa na yo. C'était à 2002. Ce qui na bonsanité. Na ye pa na yo. Yebisa papa na yo papa Diangenda sika bakunda ye ke mwana wana ye ko senga bolimbi sitika ye. C'est par là où yazo yebisa ngai ke oye d'ailleurs excusez-moi papa pasteur. Ya lobaki na ngaboya mais okimi mbule kimangando tanga na zebe sendengo wana première parole apesanga yango wana mais okimi mbula ekimangando ngando amoni likolo yindi mbule bandi ko beta ya bandi mbango azokima alobi akopola mais pas wa bazo kendo kimela na mai. Donc yo ndengo za wana parle ko sengo kulukangana sengelo epa ya papa na yo yo amona na kanwa keton okimi mbule kimangando ngana yebi so me vie siros makambo nino bandi koloba ngana yebi yo bien oza bien na biso ya terrain na Delvaux ou l'équipe na biso epa na bino siko ngana epa na yo bandi mbule c'est-à-dire quoi yebi sangana nungai et c'est par là bandi koloba ngai kezali ngao yo Diangenda mutu na banda ko mono na baki mais tant tout ça na baki na mona Simon Kimbangu ngana te ngana zo na papa Diangenda. Mais awa ye ko koma ngana ko sanga bolimbi c'est comme onga mais nga pe abandi ko pesa ba référence jour tel na ndenge na yaka likola mai ngabi te yote ezali papa na yo moto yaka likola mai ya océan à détruire mascout et na soulier ya noir nga moto na yaka ko sengoli banka c'est moi Diangenda siko ngana mituni mais makambo nani ayebisi ye parce que mbali bosango ne ko yebisa ye na l'équipe na nous interviewé siko yasini makambo yo wapi bonga itangi kodo esprit ya 1000 zo sala na bite wani zali ba message ya papa na yo azo pesa yo sur place lokola siko comme chef la Lingomba donc ça na liaison peut-être si après sur vision que lobela pona ko casser ah bien bon donc vous ont dit matin que ngai Diangenda bon maintenant tu vas voir siko na oyeba te zali ngai Diangenda habite yo siros vous avez Diangenda te alors tika kolekisanga tanto kende sika bakunda papa na yo hein lelela ngai yo zavie na ngai ya terrain ya Delvaux boni ozotika ngapo omoni petit na yo ayo kolelela yo mais mekape ko pesa ye sengo ke petit na ngauti mbinza aye na pasi yo ba pesa bokonza chef tout le mec za la paix mo lobeli ya biso tanga la zeki baki tete mais lo kape moyo kende koye bisa papa na yo atika ngai est-ce que nzambe nini oyo ali bisa ba tout ça solo ya na nzambe bo petit na ndimi est-ce que vous comprendre ngai te alors que encore une fois que okimi mbule kimangando ezangande Diangenda ngai Simon Kimbangu ngadi Diangenda ngai abesi bakanga dona moni nete mutu moko boya tubinga mutonga na mutu on dirait kazo sakane ne spina ngo ebe esprit commando lingela tanga pona ba méchant na uteli baki alors esprit moko boya linge salanga mais bien oya solo kani menezo banga kaka awe na nkamba et puis batu bazali umona kaka be ko récupérer ngai
yango efrenaka nga moke. Alors que papa azo confirmer nga kezali yende papa dia Ngenda Joseph Ongana Bamba Libanga. Et alors, qu'est-ce qui s'est passé? Na tembe na ngai atindaka nga nakende kosukula na mai. Oka malamu papa. Pour te dire que papa Simon Kimbangu ndenge bino bakimbangisi bozoloba parce que na leka na bémission na tia ba numéro na ngai na finga ma mingi na bakimbangisi ba finga ngai na kati ya télévision na tina ni nazolobela makambo papa Ngenda na za mutu alukuta Simon Ngenda est mort akobi mate mais bato bazoloba makambo na bakimbangisi bazobenga na téléphone keno wana za aventurier toyebi soda wana za aventurier toyebi est-ce que ça solo papa Ngenda qui est déjà décédé depuis longtemps akoko bimela ye pona yeke ko bimela bana na yeta ngene ko bimela individu ndengo wana Papa Charles, siko bakimbebi tokozonga na likambo lobi ya mai. Bayo bazo benga no ba téléphone wana. Est-ce que ozwa ta mukete tango tuna papa to papa Ngenda denga banda ko yela yo ete ndenge nini bakimbangiste bazali ko tuna nga mituna yabo. Est-ce que yo tuna ta oui papa na tunaka parce que na lobaka na tala biloko boye yango na ekozonga sanga so esprit ya mabe. Oyebe sikanga na uti. Kaka bakimbangisi wande na salaka ba makambo moko ya biete na esprit militaire na ngai bakimbangisi wande na salaka di sala donc kipekisa bato na yo sino na kuzonga susu na poto na na lobai poto na ngunda na zonga sungunda likolo na bango aloba na ngala oyebi kantine ya mai oyo etoboka réponse après ça oyebi kantine ya mai oyo etoboka ngabie batiaka ngo mai te soko ti mai otomboli bo nyonso ekwei ndenge bakimbangisi bazali oyo yo yebi bango bayebi yango ndenge yo moneli nga ndenge yo yebeli ngai bango bayebeli nga ndenge wana te bayebi ke ngai naza na nzambe ya salanga ndenge babondelaka bino bakimbangisi bato bobondelaka ndenge wana kobaka nzambe ya Abraham nzambe ya Moïse soki nzambe ya Isaac bato wana baza na banzambe basala bango donc ndenge nga bazolaka ngai ke naza lokola nzambe ya Isaac nzambe ya Daniel et tout ça wana réponse après ça ngalo bango baza lokola bakantine toboka batiaka mai te soko landi bango okokokana lokola bango soki ozoka biyoka yo kakangama to isalelaka ko oyo nga nazoloba na yo soki ozongi na mabe oyo ozokana wana keba sino kotoka mai moto ya suka oza liboso na esiba ya mai luka motoka mai moto ya liboso sino kotoka mai ya bosoto. Revenons na likambo na banda koloba de likola mai. OK mai alobi na ngai na kende ko sokola ndenge nalobaki papa bofinganga na silika naloba na kosa so émission te mais lokola osengaki nzele pa papa autorisé pe na présence na ngai je dois dire tango alobi na ngai kende kosokola na mai na kitaki na mai nakomi na mai fana sokola nazokata-kata ye mposo tozwi nyonso vraiment ekozwa
problème Mille eza tata 1007 papa toza na Ok. besoin bato bazala éclairé na tongo wana na nakendaka na mai papa tinanga na ndo sukola na répondaka papa kwenda kosukulela no ndenge nini kosukula na mai tongo boko motinda bato kwenda sukula ndenge nini po malili ezalaka pe eza ntango elanga ye alobi te mai ya ntambo bon apesanga motu akiolakisanga esika kosukula nakomi nakoti me eloko nakamwa kata ona ti tembeke ye te papa Diangenda nakomi na mai ya nsima oyo babenga mai ya nsima donc mai esika mai ya bénédiction ezali mpona koclaircir bato nakota bopone kotosukula nde tiki papa Simon awa à cette époque là nabengaki pa Siros natiki papa Simon awa azosalisa bato le matin tanga nazokota na mai nakende sukula nakuti papa Simon kuna na mai apesi mokongo na ye epai nga nazoyela alors me nga na metoli me mutu atelemi awa nani mo napusani natali pena face boye mage azotala mai nga naza nsima mokongo na ye namoni koeza papa Simon nabi me vie Siros me nga natikaki yo kuna awa yo oyeli ndenge nini abaluli elongi na ye esika nga nazotuna ye question alobi na ngai nzambe bakokontrolaka ye te nga nalobi ne c'est-à-dire quoi abileka osukola oyeli nde kosukola tika ngai siko nga mpe ata yo moko moto yango nayeli natiki kuna azosalisa naye okende okutela mai mpe azobeli naleka naosukola naosukola su te nabi naye nakosukola su te yo longwa wana nga nasukola epe natiki okuna yango banzela yango ezali boni awa oyo katisi mpo komawa mpo nga nayeli nzela ya balabala boya yo koti zamba po yawe epi tanga na koti namoni mai bon nayebi ke lokola azani motu ya mboka esizenga na lobango parce na loba yango loko azani avandi na mboka osi ayebi banzela tsobo oya kokomela wana ke olia tourner sikanga na zalati oye nzela nga na lekelaki papa na sutuka namoni na ngambo ya mai oyebi mai ya sima sikwa nayebi ok na ngambo ya mai na ngambo sika sikwa bamama bato batokaka mai wana namona mutu moko auti na ngambo kuna zoya likolo ya mai ta nayebisi tala mutu wana zoya likolo ya mai me pekisa epasi ya kobebisa mai alobi na ngai azoyela nde yo bon nazeli mutu yango papa likolo ya mai azoniata mai ndenge niti ozoniata likolo ya mabele koloba te akoti na mai ndire mutu aosungola te likolo c'est comme action esalimaka na baki na océan yango mpe action ya mibale ne komona na mai ya nsima abandi koniata ta aye tankaka bimika me Diangenda ngo ye nabi bo eza mpe malamu lokwa yo mwana ne ozali awa miyebisila ye parce que moto yango ye omoni siko azolanda ngai nayebisaki yo longwa kuna te loba na papa na yo atika ngai alimbisa ngai esi na ndimi soki boye mpe na kosenga pardo te ubi aza nzambe te aza satana ye papa Simon azotala kaka alo papa Diangenda ye alongwe na mai ya matiti na baskalier wana aye atelemi esika papa Simon azalaki nga kuna lokwasa koloba ezwi ngai nalobi de yango ngai na yo nini nani baki isi natiki baki Kinshasa mpe na eza na Kinshasa te awa ezali epai ya mwana na yo sikoyo yebisa mwana na yo ke na bamba olibanga mpo nalokota mabanga eza mpe minene awa naluka mwa grosse pierre moko boye napesa yo tosilana ozonga abimi kaka kote papa Diangenda abimelaki mosusu ya mibale aza koya namoni papa Simon Kimbangu oyo talaka na foto namoni tala mapapa bitambi tala gaya lokwa moto alati boki ya basoda c'est vrai bitambe ne boye azo likolo mai pa nene ayaki na teni nini ye papa Simon alataki gondo c'est-à-dire kiorte yawa ya pembe na bubu moko boye ya pembe comprenez azo ya likolo ya mai papa na basapatu to tete pieni aye papa komiti mingana bi tala susu mutu wana yebi kasi bazoyela yo te wana papa Simon papier Siros mutu répondre solo papier Siros ma ngana bandako lo basite époque là mais le raza Siros te bo alimbisa ngai po yo mutu okozongisa makambo wana eza na tina ko informer bato ok alors tango aye papa Simon Kimbangu azoyebisa ngai
yo tembe na yo esilaka te. Yo tembe na yo esilaka te, mpo nini olingi kaka tembe? Siko papa denge ntango olingi aloba na ngai ke donc na nyonso oyo tozosala mpo nabi tala surtout yo kata nabi nangi surtout yo kata naye mpa na yo te mwana na yo yeyo yebisa ye soki oza na mposa libanga aza vie na nga tovandi na delvo apwedenga akotinda meme bato na ye bake no récupérer libanga moko agaya bayela yo omema soki mpe kotia na motu mema ocomprendre donc soki mpe photo ye avie na ngai vie siros akotika ngai te. Papa Simon Vandrien, allez papa Simon suka bande koloba nanga. Na yebisaki yo ke ngai oyo diangenda. Omona ki na baki na nzoto na ye, excusez-moi papa pasteur asimi papa diangenda. Ngai oyo Simon Kimbangu, o ba belge bakanga asimi susu ye. Ngai ye. Ngabe papa Simon et bien sûr c'est naza déçu parce que naki ko kimela pa na yo mais obosani connaissance to sala na yo na mbinza lokolo yo zuka mo pouvoir na yo awa ya ba papa na yo obando saboter biso ba petit na yo yebaki mais yeba yango ke mokili mbanga ya ntaba nazoye bisa papa Simon bongo mokili za mbanga ntaba lelo za yo lobuku na pe oya okutana pe ngai sika mabona za pe supérieur bongo soko senga service na kolakisa yo penga pe na zambila Kati omona kingaite yami bari na ye na kongo ya gangena na zongi na kongo ya kimbangu kyangani ngai kimbangu na ye Susu Maraisato Naye Kokombona Maraya Yakunaye Nakoya Simokimbangu Nikiboyo Kati Omona Kingaite Yami Bari Naye na kongo ya kimbangu kyangani naye lisusu naye boya kaka wakamona mango emoranga epeleni isalamabe nabolingango Naye
makambo ngazo lobano yango ngazo répondre kuna. Hein? Naza kolanda. OK. Permettez, papa Charles, est-ce que dans l'époque jusqu'à ce que la réaction est comme ça, banda bâti, vous voyez Kinshasa, formation celle. Il y a une petite question pour revenir et aller. Réaction, il y a des officiers militaires qui sont dans le centre de Kitona, et leur papa Simon Kimbangu a apparaître. Ils allaient durant le repos ou bien durant la formation, parce que vous allez en pleine formation. Oui, c'est une question. Papa, ozong singa li susu moi li solo na baki. Hein? Ozong singa mo question doit répondre na ko répondre yo na question ana avant de continuer les kambomai, OK? Question ana soko tuna kengo dès le début eza malamu mais je dois parler ça. Bando te bando vanda na bango. Mageto panzana. Ba musuta musupe baza vivant. Ba musu peut-être bazala ka souté. Ce que papa de Ngenda est devenu sur un aïe, on a finga fingaye, bango bazolo bangana bandeli boma. Est-ce que vous avez un mouton dans la zone? Bandeko, bazolo bisangatala. Est-ce que famille na yo e ndimaki oya na bakia wangana lobite? Ah boye, balingi ba pesa yo bané. Luka moyo ki mabaki ozonga parce que o ezali bané. Ba mata to bando lia na bango baki makimba. Bazolinga sote to vanda na bango parce que nazo lobaloba na mutu ngo nani bazomona yete. Donc c'était ça. Donc batikali pour sentir que y a quoi mais bango mona que na bandi bané. La réponse est claire. Mais je peux dire encore d'autres choses que je me rappelle un révérend timbangiste colonel Mayim qui est aussi au parti na tango na formation. Réaction à bango et ça la kindengeni. Merci. Ça dit quoi? Le colonel Mayimbi, c'est mon père. Il est aussi référent. Ada papa Nangai. Il est colonel, Ada papa Nangai. Tant que l'action wana il sale malabaki. Nazare qui envoyé même pas il papa Diengenda. Nakende et pas il y a quelques officiers militaires. Il y a bon monier au bazaki kuna on a kutanga kombote. Nakende koyebisa bango makambo oyo esengeli mpona bango nakende nyonso wana bando osala moko atika ngai peut-être soki nasali yango akotika verité eza moko verité eza moko soki baki ngai natikaka tribune je ne sais pas aujourd'hui soki eza ndenge nini parce que nazala kuna na idéologie ya bato oyo ya fidèle alors que nayebi que bayebaka parce que nakendaka nayebisa bango papa Mayimbi colonel ayebi makambo oyo natie témoin mais ayebi tango papa recommandé que batonga place wana batia ye libanda parce que depuis atia libanga batia keloko moko te nakendaka nayebisaka bango alors mutu pe azalaki en tête ya makambo wana ya construction ezalaki colonel Mayimbi mon père aye mutu azwaki kilo wana ya kozwa charge que message uti pa ya papa tokotika te faut sala yango. Donc il y a des épreuves. Même si bato bakondima yango ou bakondima yango te, mais bon, les alliés obligatoires mais moi je dis ce que je sais. Donc je crois que c'est ça. Tu peux revenir na question na po ibunga te oyo batu na kinga ya papa ya papa Simon. Est-ce que l'époque ango na baki est-ce que soirée ezalaki na omoneri? Là je ne sais pas parce que nazalaki kimbangi c'était. OK. Merci papa Charles tozonga lisusu na sika na mutuna na biso. Mutuna oyo papa tili kotuna eza quand même très important parce que mingi balanda yo, mingi pe balanda te, mingi pe babosana. Mais tokende. Na mai continuer na bisika na ndeko banda ko loba biso nini elekaki na mai. OK, na mai tango babando loba ke ngayo yo nga papa Siros papa Simon. Nga na bando loba no, vie Siros lokolo boy ko edengai. Je disais ça. Le boy ko edenga tant que petit na ya terrain. To nga nazaki na kinoa to vande no avenir moko na eko kima para yo o décevoir ngai. Na ebike esi o komeno mutu monene si ba peso lingomba oli alar nao. Ndo o damelar na yo biso ba oyo sundoli biso me ba telelo za yo. Me mukoro mususu ko senga service. Na ko dendisa yo ndenge ozo dendisa ngai. Ba réponse wana zo pesa ekula. Papa sona zo lo babelo ko yo. Yende mutapesi nzela bitu na ndenge yo senga kinzela ngape na zaki à côté batu pe bazalaki wana
ta mosusu ozwi corruption to meli bangi papa mais non papa bangi eza biloko moko tobeta yango kala ntango nayebaki simoki mbangu te mais esi tobwakisa biloko wana nazoloba yango na loyenge te na répondre papa ke lokola yo okomi mokonzi ya kimbangisi obosani biso bapeti na yo naye kokimela mpana mpo osunga ngai yo mpo odecevoir ngai lelo eza yo melobi kuna nga mpe na kozala okwa kosenganga kaka service kono peti na ngai sunganga boye okomona makambo na kosala yo mpo koloba teke yo kotikala kaka mokonzi ya kimbangisi moko mosusu bakolongola yo ndenge yo olobaki ndenge azo répondre ye bo réaction ya papa azosekane kaka et après akati ngai alobi nakolakisa yo te ezali ngai papa Diangenda bo namona kaka bango misato bakomi papa Diangenda bilongi moko elamba moko donc choisir maintenant qui est Simon Kimbangu ya 21 na nazali Vieux Siros na nazali papa Diangenda bango tuzi face na yo tuzi nzoto na yo vis à vis siko yazo yebisa ngai siko wape papa Diangenda parmi biso misato na ye soba mageni yo sora mesala ngari papa eza tete meza ndenge mambongo ekendela après na susu bazongi ndenge bazalaki bazongi lisusu en 3 catégories après alobi na ngai lisusu est-ce que koki kokroire ke zali ngadi Diangenda nga betala ba démonstration ozosala wana eza ba biloko mongo lokwa bakisi oyo papa bon papa Diangenda ngo pe ngana ye pona sengo bolimbisi mais bobani susu kozongisanga na makambo bo en tout cas peut-être ici au Simba moi eloko ba père na yo ngwana siko bobandi kosala ba transmission à ma présence pour ngana comprendre que zali Diangenda yo qui est silo so kosanga te donc tant que solo ba papa Charles était solo bosili kosimba biloko ya ba père na yo so na yo mona ko nireki Simon Kimbangu peut faire pe asimba ka mais oui mais ndenge bazoko transformer mais est-ce que tango wana oyebaka te ke Simon Kimbangu alamusa bibembe atamusa bakoka asalaka oyoka okomona te koyoka ata koyoka papa révérend koyoka na komona eza des choses biso bon enfin peut-être bino bakimbangisi batone beaucoup croire yango le kwa lelo penga na comme kimbangisi peut-être na croire yango mais à cette époque là papa je ba alamusa bibembe alamusa bakoka asala banani ngai intérêt na ngeza ki wapi alamusa koka na ngai te alamusa ndeko na ngai ya kufa te alamusa famille na ngai te bakufa kufa on comprendre do babilo ko nyonso wana tibo banda ko lobo wana alamusa boye ngai intérêt na ngeza kuna te o banda ko ndimela rien olobika publicité bakimbangisi publicité voilà ah OK publicité bakimbangisi pona kundimisa batu na bango Simon Kimbangu mais pona ngai nazomona ka Simon Kimbangu akufa na ye bon quelque part papa Kimbangu Simon Kimbangu to yebi ete mais na masolo ya bakoko na bibo ya ba mère na biso bakoko tout ça na batu mususu Simon Kimbangu azaki prophète moi kondimeza la bon moi ko yeba kondima te merci kondima te non excusez-moi papa kondima te mais moi koyoka ezalaki qu'il est prophète mais oh babo nzambe ndenge lelo rien donc nazo c'est alors quelque temps na mona bakomi so bakimbangu il y a 21 en kilote ndenge na lobaki wana na babubu wana bango misato bakomi ndenge moko na bia waya Vieux Siros tika kosala nga babeloko wana ponga na yepa na yo oko tromper nga te soki eza gwa ya simo ya papa oyo aza mopanzi na yo nga nazo pointe papa Diangenda so eza baevre ya pero aza mopanzi na yo ngai kosimba te nga na vrai kodo nasaka makambo fo expérience babiloko ozosala nga boye nayebi yo Vieux Siros oza vie na ngai tovandi na yo na Delfort oleki mpa na biso apres mpa na bino l'avenir na biso wana cimetière eza liboso après lupango na nga nazalaki nango ekangama na cimetière wana avenir wana eza avenir njili donc tovanda na tobanda kofanda esika mona mama nkwantiaka alita nazoyebisa ye yo oza vie na ngai te kosala nga baventure ya magie oyo dis-moi ce qui est vrai tikamba makambo wana kochange bacouleur eza wana magie nakondima yango te esili alobi nanga bon etango esili bazongi ndenge bazalaki papa Diangenda alobi na ngai ya solo nakotika yo te kino okokoma na objectif libanga oza nango photo oza nango ngabe yo soki tindoke na yo ozwi yango na libanga na magie oyo oleli bakimbangisi ozwi yango na libanga cette fois-ci fini pour toi alors banda na baki na banda koyebisa yo ke soki ozwaki lola te
yaka na nkamba esika batono bazali bimela bango ndenge yo bimeli ngai kene na Kinshasa esika batono bazali bimela bango ndenge yo bimeli ngai senga bango bolimbisa bakotelo prière ke nzambe asunga bomoi na yo mulimo na yo bakangango ekota na mboka ya nzambe siko kuno tiki oyele tu na nkamba wa me nkamba ngo na yo bakeza mboka ya Simoki Mbangu lokola yo telemi wana soki ya solo yo wana Simoki besoba ke kozwa image no na ba cimetière lokola ye akufa ye pe tatou aza somo azuka nzoka bilongi abata bosi auti kolokota soki elongi na ye ya Simoki Mbangu ye nango awa na magie oya ye wana ndima go Simoki Mbangu rien Simoki Mbangu c'est un prophète eza yote siko nazonga muke objectif oyo papa Diangenda to abi na kotika tina atteindre objectif est-ce que tuna ka été objectif yango ezali nini na tuna te parce que objectif wana yaki kotuna maana 2007 na koyebisa yo yango tokende nango esika tozali alors papa Diangenda alobi oyo alobaki ndenge na lobi te longolo oza déjà liboso ya mwana na yo yebisa ye akende kosangisa bandimi na ye kuna basengela yo pardon bo nzamba yamba bomoi no po ozotelenga na libanda siros kaka biso mibale bango wana bakena kaka likolo ya mai ngapi nazotala bango erreur nasalaka soki mwa distrabos nayebi te atuka nazaka so na bule te nasalaka nini distraction nini nazalaka nango natombola miso esika papa siros atelemaki alimwe akenda likolo ya mai te ali soki mpe akotaka na mire soki akotaka na sia mabele un grand point d'interrogation wana eza nazalaka na réponse ntango namoni aso bongo papa pasteur na lokota mbango nalobi me papa wana natikaki kuna azosalisaka siko banzela oyo akatisi nga mpe fo nakima mbango nakende kokuta ye soki azali te nzoka nde awa bakimaka mbango nafungula mbango ya bakomando papa je suis militaire formel naza soda oyo bakote na mosa soda na nsima ndako avec expérience nandimaka likambo ya koyoka kaka te bonayebi so soki ndenge basalela ngai nayebi te yo koloba na ngai likambo kuna na kini esalemi boye kino namona bongo na nini ngai nazaka ndenge wana napumbwe mbangu yeba kuna na mai ya nsima na biso wana lelo ekomi ya biso na bandi mbangu nazomata ngoma basirve moko bazalaka papa kokima mbangu te nga biso boyebi makambo nakokimela mbangu bokoloba na nga bongo te na lokota mbangu ngombo namona ngo te mbangu nakoma wa esika liboso kaka wana naekuta papa simo ezosalisaka bato mpe ple ebele siko na mituni atikaki bango siko nzela kati te eza mwa rakursi nga nde na ye nzela molai wana nakuti deja yakomi papa le même elamba oyo natikelaki ye awa yango mpe namoneli ye kuna siko nazo mituna awa loko eza mboka banzela kokatisa oyo ezali mpo ya koma mpo mbangu nalokotaka nakomi te wana ekoko ntango nakomi kaka mpo naloba na ye mbamo oye papa protocole kamata sodo akende kuna mela kafe kende nakotane naloba kende azotindika ngai kende nano komela kafe tokosona yo tala bato ebele ta ozoloba bongo azokonde kosalisa soki moi mpe naloba eza te natikali kidiba nazotala ye mais moto oyo aye awa lere nini protocole bapesaki ngai ye amemi ngai na ndako moko bobenga mise soki mise na nsima ya temple wana bakoti ngai wana namela tina mela mpe yango te sikoyo nazotuna protocole yango est ce que vie siro